Tika ko déterminer te que papa chéri nde moto azalaka ba yoji wana parce que ye kaka papa chéri mpe te parce que totala kutu événement du siècle oyo tomona année passée ya défilé de monde ya monsieur yoji eyaka na deux personnes babenga deux personnes oyo tomona bango na monsieur yoji tokofunga telefone bato batali ezali kaka archevêque bem lobobo bango na ya willi opelela un mutete le japon na kati ya diblin oyo bareconnaitre na ba congolais na biso oyo babenga epai ya monsieur yoji. Moko awuti oyebisa ngai euh, na émission moko wana lobeso laka longo esika na maison mère c'est comme si formidable wana ya bwakaka ba cri wana oh, formidable da, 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 formidable ezalaki lere atravaillaki no na maison mère ou soit ezalaki ke ye alongwe nde atikali bino na maison mère bobeti yango te eza archive mpe lokuta lobeso ti alongwa donc mwa moto wana abetelo esi wana wana tintin mondial l'air bercy aye werrason apesi makambo tu pa bercy lobeso abeta eh, kata fumbwa na kanda kaka mpo eh, alakisa kaka aza lobeso mpota toye omona yango mpe susu na air ya jamaïque l'air jamaïque aye maison mère euh, akomi do werrason apesaki ye vraiment ekomi jamaïque mais tomoni ya générique euh, moto approuve le a prouvé que ah beti pena cri pena beta ni nene ni nene Goldberg nayebi te euh, ezalaka nini bongo pa ya président na bino Werrason. En tout cas beti faut comprendre bango tu bana parler donc eza yango te ke bapesaka mpo na bato parce que nde beti oza boye nayebi kozala na mwana oyo olinga makasi na princesse na biso wana olingaka makasi oyo tosalelaka eza mais soki mpo oboti mwana mosusu ntango obanda osombi pampers oyo wana esi akolaki akoki jamais kozala na jalousie ya leki na ye. Bana monde entier bayi mboka bino surtout bolula masolo balobi hein pozwa ba information fiable information juste oyo ekosaka te sans polémique hein tosabone biso nyonso to na oyo tv oyo nde tv cela veut dire libanga tv bosabone na libanga tv meilleur de chaîne oyo eza na kati ya youtube meilleur de chaîne avec ye moko la cléopâtre de la presse congolaise Betty Masengo BM véritable hein tous abonnés na Libanga TV yango Libanga TV. Welcome, bienvenue. Merci déjà pour l'attention particulière à cette émission. Mesdames, Demoiselles et Messieurs, super salutations à vous. Euh, merci parce que vous êtes très nombreux devant vos écrans pour suivre euh, cette belle émission News de Kino, une émission socioculturelle, une émission qui est présentée par moi, Betty Masengo, la belle, euh, la journaliste internationale et professionnelle, la star. Je suis là pour vous servir comme d'habitude. Abonnez-vous massivement sur mes deux chaînes, hein, Libanga TV et Canal Future One. Vous ne serez jamais dessus. Vous aurez toutes mes émissions. Salutations déjà à l'ingénieur Dav Moubama, hein, le papa de Joyce Davline. Euh, bisous à ma grande sœur. Hein, il y a vraiment, il y a comment déjà yaya quoi. Hein, la joie Amado Pichou, l'hymne national, Mama sociale na kati ya Paris na France. Bazwa nyonso natikeli bango ya ofele mais batikelaka la joie Amado Pichuna na France wana. Moto asungaka fondation Betty Masengu surtout déjà toi na ba préparation boyebi que toza na période ya ba festivité esengaka faut tolia na ba orphelin pour fondation Betty Masengu sungaka ba orphelin. Yo oza na contribution ko hésiter te hein, la porte est grandement ouverte. Hein, donc salutations à la sœur Julie Mindele. Bisous aussi à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa. Je pense aussi à toute ma famille, hein, champion Kayembe na Kenya, Blaise Kava. Aujourd'hui, je reçois pour vous Papy le Prince, la bouche autorisée de Werrason, vous le savez tous. L'album formidable est déjà sur le marché des disques. Na ba plateforme à téléchargement nyonso et puis na ba système na biso awa ya ba DVD et ça qui déjà disponible déjà d'ici et ça qui déjà disponible mercredi passé. Oh, Werrason a tekaki yango na place des artistes, on a Victoire. Papy le Prince déjà ça, hein? Nous allons essayer un peu tolobela yango. Na Monica style formidable toujours. Bonjour le Prince, bonne santé. Ouais, très bien, par la grâce de Dieu, Betty Masengo. Bonjour à tous les téléspectateurs Baotala Biso. Déjà toya déjà na kati ya moi ba fête, on a rolo ba déjà ba meilleur vœu na bango nyoto. Voilà, ba meilleur vœu na bango tara John Lubila l'exceptionnel États-Unis Hollanda biso. John Lubila l'exceptionnel na kati États-Unis ba bi toujours combattu mais jamais abattu. Meilleur vœu to pesi, oyebi décembre yango. Voilà. Boni d'abord sango formidable, formidable ça se comporter ndenge nini population yambi yango ndenge nini. Ouais, on est là vraiment donc avant tout na penga ma formidable nga kozala ngate. Ya banda parole sans pourtant na pesa d'abord ba meilleur vœu na boss nanga parce que oyebi que to célébrer Noël le 25. Le 25 eza mbotama ya président nanga parce que azali botama jour mona Jésus-Christ. En tout cas ba joyeux Noël na président Werrason, papa na exaucé, papa na Glady, motema mama si de Juma Pata. En tout cas, chose promise jeudi, to yebisa bato ma solo ya formidable, mais bato ba comprendre que Werrason restera toujours Werrason. Donc la minute auto soit non formidable yango nde makambo. Donc mercredi zaki événement du siècle malgré la madame la pluie abetaki mbula ti 12 mais fanatique ya Werrason baloba ke biso tokopola mbula tozela ti tomona elonga we ya Wera po tosomba CD tomona deuxième volume formidable. Vraiment c'était bien passé. Tozalaki wana na victoire na place des artistes, le roi de la forêt ye mo azalaki en personne mpona kosigner baorthographe et puis koparaphe quand même kokanga bafoto na bafanatike na ye. Vraiment etekami kitoko. J'espère que lancement liboso totiaki premier volume. Na premier volume totielaki yango na systématique ya téléchargement na ndenge ya internet ba YouTube bato vraiment donc poto tomonaki ba fête esalami na Paris. D'abord merci encore une fois na président Golf Kizola oyo asalaki événement du siècle na kati ya restaurant na ACK na niveau ya Paris. Merci na Papi Kalubi ye pasaki fête makasi. Merci encore une fois na ye moko le boss de boss Pichou Mbongo donc na niveau États-Unis esalaki vraiment makasi et puis na Kinshasa bato mpena batélécharge makasi. Mais tant toyesi na deuxième volume na sélection ya Kinshasa ya kobimisa CD en tout cas impeccable formidable na minute oyo tous les fanatiques à maison mais bo continuer toujours ko consommer yango parce que naza na ba preuve ya bato babengaki nga ntina ba Londres. Nazali na appel nga na Titi Mofuta 3D na Papi Kibanda somba lelo na ya Boga leader bana magie ya Londres. Babi en tout cas Londres ezali makasi. Na solaki pe na Titi Kaimba faire des millions na na Yemo Rachel Général la poétesse en tout cas ezali vraiment impeccable. Donc c'est-à-dire que sikoyo toala Kinshasa. Kinshasa bayebi ke le 25 eza Noël. Et puis le 1er janvier, tozana bonne année. Donc c'est-à-dire totikeli bango sikoyo ba consommer po tobi nango na ba feti ndenge badingaki. Voilà. En tout cas, mais Papy le Prince, tosala moi constant moko boye, Werrason soki azwi animateur moko ya sika to musicien ya sika, apesaka ye trop ba charge, hein, otokoko loba, ba confiance ebele, tomonaki même Lobeso Mpota, tango azalaki na maison mère, l'air Bercy aye, Werrason apesi makambo tout pa Bercy, Lobeso beta, kata fumbwa na kanda kaka po, hein, alakisa kaka aza Lobeso Mpota. Toyo mona ngo pe susu na air à Jamaïque, l'air Jamaïque a maison mère, akomi do Werrason apesaki ye vraiment ekomi Jamaïque, mais tomoni générique, moto a prouvé le, a prouvé que, hein, beti pena crio pena beta ni nene ni nene Goldberg, na te, ezaka nini bongo pa ya présent na bino Werrason? En tout cas, beti faut comprendre, bango tu ba bana parler. Donc eza yango te ke bapesaka mpo na bato, parce que nde beti oza boye, nayebi kozala na mwana oyo olingaka makasi na princesse na biso wana olingaka makasi oyo tosalelaka eza. Mais soki mpo oboti mwana mosusu, ntango obanda osombi pampers oyo wana esi akolaki, akoki jamais kozala na jalousie ya leki na ye. Ozompa? Donc eh, lobeso aza deya mwana ndako, a motu aprouva makambo ebele. Donc so ozwi nani, Goldberg nde olobi aza mwana ndako, aprouva. Jamaïque aza vena aye koya, donc aza lokola mwana ya sika, ye leki ya nani, ya Goldberg. Donc c'est-à-dire soki balati ye pampers, baberce, n'est pas dit ke baboyi oyo akolaki, parce que oyo akolaki esi mpe alataki ne déjà yango. Ozocomprendre? Ati alataki ne déjà yango. Donc ezaka, c'est juste pour faire te dire que bango tu baza bana ndako. Ezaka opinion ya mutu mutu na mutu, aza na oyo alingi. Na disque tokobeta 22 chansons, mais peut-être yo olingaka no nzembo moko moko, eza normal, ezalaka nango bongo. Donc c'est-à-dire ndenge oyo osali constant na yo, olingi no lindende lindende, moto akolongola yango ti mokolo ekufa ozala te, parce que eza ya yo, opinion na yo na constat na yo, ezodépendre na yo. Aucun jour papier oya kolongola yango. Donc c'est-à-dire, mais l'essentiel ke oyo poni eza kaka bana ndako ya Wera, et puis badisque yango ebetami epai ya Wera. Engai esalanga mpasi oyebi ke oponi eloko moko ya libanda, ezo faire vivre na kati ya maison mère te. Mais comme efaire vivre na kati ya maison mère, donc c'est-à-dire ke eza kaka ya biso. Mais bazwa yango teke bapesi nani, bapesi ne te. C'est-à-dire bango tu babana ndako moko, donc bavivra toujours moko. Mais faut bayeba ke Goldberg aza yaya ya Jamaïque, alataka pampers avant Jamaïque. Ozocomprendre? Donc abandi kokota classe avant Jamaïque. To Jamaïque aye, faut babercer, peut-être ye mpe faut alata pampers, ye mpe faut basombele poudre, il faut azwa mpe mwa babenga baby, bobi baby oyo babenga ya bana, ye mpe faut azwa yango ti yango. Mais Papy le Prince, c'est bien répondu, merci. Bandeko bazolanda biso, mingi ya bato, surtout na cri oyo Jamaïque abwaki bayoji na bango ya ngwanzu, bayoji na bango ya faux, oyebi ke cri wana ememi mwa polémique moko boye na bafan. Bato mosusu bakoma balobi o abwakeli Papa Chéri. Papa Chéri moto abetaka bayoji, mpo ye nde toyebi, ye nde papa yoji. Nayebi te wana okokoloba ni par rapport à ça. En tout cas, bato bamema polémique te, parce que omoni makambo oyo nasololaki na ndeko na nga mo aza na niveau ya sidaf oyo babengi Tedi Monganga, nasololaki mpe na makambo oyo. Moni, faut pas tozwa makambo nyonso ezalaka polémique, parce que aucun jour toza mpe bato totanga te. Jamaïque ti otika kotanga te ke o Papa Chéri nde moto bayojini eza ya bongo, atangi yango te. Ata toke devant oyo tokomi na l'état to tobayisi, bon, oyo te Jamaïque abwakeli Papa Chéri, babo lakisa esika Jamaïque atangi komba Papa Chéri. Non, c'est pas ça. Donc faut tocomprendre makambo. Eza kaka cri oyo Jamaïque abwaki, eza makambo oyo baokende yango te. Omoni lelo na ye moko kolo yoji, bato basomba bilamba ne, est ce que ayebi bato nyonso? Ayebi bato nyonso tu te basomba bilamba epa na ye. Moto mosusu auta peut-être kiba, ye osomba bilamba na maison yoji, est ce que yoji ayebi ye? Ayebi ye te. Moto mosusu auta Kisasa, asombi bilamba na yoji, ayebi ye te. Ok, nga kombo wana obenga papa yoji, nayoka kombo wana, nayoka yango ezalaka kombo ya Didie Nzongo, mokonzi ya ngaba. Nayoka yango epa Papa Chéri te. Papa Chéri toyebi kombo wana eza moto pamba. Papa Chéri, souverain premier, Melchisedek, ozocomprendre? Oyo toyebi mamba papa yoji aye te. Papa yoji eza makambo ya Didie Nzongo, ozocomprendre? Donc c'est à dire quoi, tomema wana ndenge ya polémique te. Zompa Papa Chéri aza vieux na biso, aza camarade ya leader na biso. Donc Jamaïque abwaki seulement cri, bakoti yango te par-ci par-là, tokende boye, tosala boye. Donc en tout cas, na osenga na tous les fanatiques oyo bozolanda, eza cri ya Jamaïque et seulement eza cri. Bolanda ngo na ndenge ya cri, atikaki kodétermine te ke Papa Chéri nde moto azalaka bayoji wana, parce que ye kaka Papa Chéri mpe te, parce que totala kutu événement du siècle oyo tomona année passée ya défilé de mode ya Monsieur Yoji, eyaka na deux personnes, babenga deux personnes oyo tomona bango na Monsieur Yoji, tokofunga telefone, bato batali, ezali kaka archevêque Bem Lobobo, bango na ya Willi opelela un mutete le Japon na kati ya Dublin, oyo bareconnaître na bacongolais na biso oyo babenga epai ya Monsieur Yoji. Zompa so tuni petit na ngai Jenny Bajoko, Jenny Bajoko wasalaka makambo esika nga navandaka na sepesi public. Zompa totalaka deux Congolais, benga bato ya poto, kota na internet, année passée ntango basali défilé de mode. Ya monsieur Yoji babenga deux personnes, eza mpe na baimage, eza ya Wuli Opelela un mutete le Japon na kati ya Dublin, eza na archevêque Bem Lobobo. Bato mosusu oyo tobetaka masolo bazala te. Totika makambo kokotisa makambo. Papa Chéri asomba bilamba bayoji na ye, mais n'est pas dit que nana koloba mabe mpo na papa Chéri. C'est notre vieux, aza camarade ya leader na biso, c'est un président oyo ndenge ngai azalaka na président Wera, nde Saka azalaka na président Wera, ndenge Pio azalaka na président Wera, ndenge Sediko na président Wera, ndenge ye azalaka na bave na biso ba Roger Ngandu, ndenge azalaka na bamosaka. Tokoki kokota makambo te to épingle. Donc c'est-à-dire que bilamba yoji mutu tout asombaka yango. En tout cas, merci beaucoup Papy le Prince. Mais Papy le Prince, tobetana masolo ya formidable parce que yango eza na actualité. Ba fan bazolanda biso, pourquoi comment na Werrason na kati formidable ba clip ba générique ebele, quatre génériques, Jamaïque na générique, Goldberg, Diego et puis nani susu aza na générique wana. Toza mpe surtout na petit na biso Croix Rouge, pabwaki Croix Rouge. Pourquoi kokabola bongo? Werrason akokaki te kosangisaka bango nyonso nde toyokaki na baalbum passé? Donc dans la vie, il faut avoir de l'innovation. L'innovation. Parce que c'est Werrason qui a fait Bill Clinton et Céléo. Tant Werra bimsi Bill Clinton et Céléo, tous les orchestres, comme on a besoin, il faut en Bill. Ils ont pas na Céléo. Moutaï na initiative, c'est Werrason. J'espère que ça tali bien. Lelo, tant Werra bimsi Bill Clinton. Na kati ya orchestre tout. So bando tanga lelo, au moins il y avait Bill Clinton. Et bandi d'abord pas fait la biso mopao. Tant Bill na Céléo babimi. C'est ça la cause au monaki bébé Kero bon na brigade. Brigade ayo kene roi Céléo nani bébé Kero a kene roi Bill. Et pas fait la biso waze quoi buka na goûter azwa Jesak na image ya Bill. Papa Mbakutu na parlant pas personne notre papa ouais papa leki nanga. Mbalama lukai maman ko biscuit de se coller. Na image ya nani. Et vous comprenez? Ye moko kutu collègue ya Werrason camarade na ye oyo bakabwanaki habite na kopola te na landa. Azwaki leki propre Bill Kitoko ne Kilimanjaro. Vous comprenez? Donc c'est-à-dire c'est Werra qui a aye na ba initiative ya makambo. Yango aye na ba animateur ebele. Aye ti. Tango so aye sikoyo bon. Azali na boye. Aye sikoyo na idée ya 4 générique. Ya pesa makambo ti. Tango apesi makambo, okoyoka bato bakoma na ba 7, nga nasali 7 te olandi kaka. Nga nasali 5 olandi kaka. Donc ya pesi. Aye bon sikoyo bozwa sikoyo 4 générique. Et puis aza seul leader oyo apesaka chance na tous les musiciens bazali pa na ye. Bazwa quand même nini ya kofungwama. Lelo babaka okokabela mutu. Na kolakisa mutu kopêcher eza bien. Po lobi akeye moko. Na kokabela ngai ya ovandisa nga. Mais pourquoi tu as remarqué, tu as crié à ba polémique? C'est comme si formidable, il y a trop de polémiques na kati. Oyoka Croix Rouge abwakeli ambulance, o azalaki ex animateur pe na kati maison mère alongwa que ambulance na ekwei batu ba kwei ba kufi ambulance eye Croix Rouge eye ko ramasser bango. Donc c'est comme si ka ba cri moka ba mbwakela pourquoi? Donc eza nango makambo ya mbwakela te, il faut ka bato ba comprendre que eza cri oyo ya bwaki. Son nom c'est Croix Rouge. Yo mo yebi musala Croix Rouge ça et ça là. D'abord notre président il est ambassadeur ya Croix Rouge. Ils ont pas. Donc Croix Rouge tomba benga Croix Rouge. Ye mutu abwaki asa komone Croix Rouge. Donc avec la dimension oye asalaka intervention. Ils ont pas. Pour ça likambo ye a makasa et que na rapide ambulance parce que ambulance nde eza boye ata to wana embouteillage mais so yango ezo il faut bofungola nzela. Ils ont pas. Faut bofungola nzela parce que ezo ke na malade. Mais malade wana ezo ke nango rapide. So soki esali sikoyo ambulance oyo bayebi ke ekendaka na rapide esama soki esali sikoyo ke o tonon. So nana oya ekoma kaka quoi? En tout cas, makambo la joie moi de Pichou dans la carte à France, hein? Maman sociale oyoka. Hein? Donc on a évité Papy le Prince, modèle à défendre ba soldat na bango, hein, ba guerrier na bango. Donc c'est tout à fait normal toi en vouloir y était, hein? Donc ba formidable toujours na promotion. Tout ça on a rapport na ko ko ça la promotion, il y a ba artiste na biso surtout musique congolaise na biso qui est vraiment de l'avant. Mais Papy le Prince bande kwazo na biso, pourquoi ka ko boka na décembre papa chéri chéri JB Mpiana déjà toi clip promotionnel déjà ezoleka. En tout cas bravo l'artiste papa chéri, c'est bon. Félix Wazekwa pe auto bwaka article 23 hein, monstre toyoki ba ba bina filet de ba bwaka kutu avant. Pourquoi kaka décembre nayebi te moi terrain ça vraiment mon boulot hein. Teresa mobulu te ouais faut tuna bato mosusu. Alors biso d'abord décembre eza ya journée na eza ya mois na biso parce que ye mo notre président botana le 25 cadeau akopesa na fanatique na ifo bokela bango na décembre babina parce qu'anniversaire eza au mona Jésus-Christ, donc c'est son cadeau akopesa mpona bafanatique na ye. Est-ce que faut tuna bango bino mpo akoya boyika na décembre biso peut-être koza cadeau zompa cadeau oyo topesi na bafanatique yo bafanatique bakozongisela Werrason ke fo bayoka nde formidable. Soki fo tuna bango boyai na décembre ndele mpo eza ya Werrason omona te na toujours na système ya formidable, grand pote, leader des leaders, grand pote da leader ba leader. Ah, prêtre natikala na yo moni teni oyo nabeti oyo le roi dafa bito wana décembre. Donc yango nde elatama na décembre kaka boye, chaussette, lipapa, culotte. Mwa polo na yo pete mwa nini olati yango wana toboye. Moni Wera ntongo abandi koyesa bato seli leader oyo abimisaka disque abimisi na style ozomprendre ezalaka Werrason. Et puis ye alaka bato moto tomisa kibwisa mpipa ayesa bato moi mokolo abimisa kibwisa mpipa eza première fois na histoire ya monde butu ekota na ntongo mutu tu aotya maneti aotala éclipse soleil. Bato basala yango na États-Unis, batala éclipse soleil na ntongo na Kisasa. Ntango abimisa alakelele aye mokolo na misala kelele eza première fois na histoire ya monde bato bazwa eloko ya pema ekóma ceinture ekóma mpe chaînette bato bakomisa yango bongo. Donc oyo aso alakaka ayesi bato ayotala ah selon nde tokendele ayesi tous les yaya, tous les mamans na minute oyo asimplifie bafaire formidable eza makambo toluka mpo toya bafeti ti moto mosusu bakendaki koluka bilamba mpo na nini te lipapa na yo, chaussette na yo, coupe na yo, ozompane polo na yo bien peut-être eloko ovandi nde kokobila alingaka. Donc eza normal so tuni ya Wili Penzeme, Vegarin Kumbu ya Roger Mvumba ayebisa oke eza normal soki na poto na minute oyo bato baolata lipapa na chaussette zompane na coupe. Donc eza ke ye apesaka directive. Mais Papi le Prince, motu moko auti oyebisa ngai na émission moko wana lobeso lere alongo esika na maison mère, c'est comme si formidable wana ya bwakaka bacri wana oyo formidable da, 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 formidable ezalaki lere atravaillaki no na maison mère ou soit ezalaki ke ye alongwe nde atikali bino na maison mère bobeti yango? Te, eza archive oyo mpe lukuta lobeso ti alongwa. Donc mwa moto wana abete leso wana wana tintin mondial parce que formidable, écoute, ti lobeso alongwa oyebi combien de biloko tobeti ba 7 jours de semaine eyoki yango te. Soki ibeta formidable bango bayoka 7 jours de semaine eya na lukuta. Donc tobeti biloko ebele ti lobeso alongwa mpo toya koshite na formidable. Donc eza de archive, eza de ya lukuta yaka bato mo balingaka kaka amema kaka actualité omo biloko mosusu obeta boye ka moto akoyoka mpe abanda lisolo babi paraît ke lobeso boye boye mpo epesa ye actualité à vivre. Surtout na bino nde boloba oyo bakangi ye kuna place aza kuna na Uganda. Biso te, biso te. Ngai nazotama mwa tuna internet biso te. O biso toza makambo kokanga na ye na kokanga ete asi azalaki mpa na biso etali biso nani ata bakangi eza mamoto otala na internet nde bazoyisa biso bakangi nani boyeboye oyo alinga akende voice nini totango na internet. Lelo ta bawera na bajibe basala succès, internet ezalaki te. Mais déjà Werrason abeta bastade oyo baporte ebukana. Wera abeta baBercy, abeta baZénith, azobeta bapalais de sport, abeta bastade de France. Internet ezala na Congo te. Mais lelo depuis internet eya ata moto azosuba otali na internet. Mais te me nyonso wana komba Weraka nde ezala wana ata moto alongwaki. Tomona même Ali Mbonda alongwa ntango abeli babelela Werrason asundoli ye Ali Mbonda. Même vie oyo na ye oyo toyoka mikolo oyo bavoice ezopanzana makambo ekomi oyo bazokebisa héritier vie Henri Kamboma ke Werrason abandonne ye ata kisi apamba mbongo ya scanner azopesa te. Henri Kamboma azosouffrir, aza malade. Komba Weraka nde ezotambola. Mais beti pourquoi pas bareconnaître komba Werrason wana oyo ezotambola epesaka bango mbongo parce que moto akosala émission ata baswani kuna il faut atia titre ya Wera. Mais Wera yango kaka nde boboyaka ye kaka nde boexploitaka yaya tozonga normal. Omoni lelo Na moto olobi baotya bavoice, il faut ba faire attention na komba Werrason. Ndenge nayoka babe, oza Héritier Watanabe, soki fi moko batindaki bavoice, ndeko ya Henri Kamboma. Babeta musique, batika babiloko na bango, aluka babese. Orchestre ebetaka na bese te. Barobino bango babima, bauta Maison Mère, abeta vocal moko tanda, azobeta, abeta moi bafabrikas badeplique, akende obeta, atika biloko moko boye oluka na ndenge ya nsima oyo boye te. Oyobaka Héritier Watanabe babeta musique te, ya obeta nde aosala buzz. Babeta misiki koma oyo ekoma oyo te, nani abenga oyo, nani abenga boye, batika bavanti yaya, tozonga normal. Arika Mboma, tobeta kombo, zo comprendre. D'abord aza collègue ya Wera na misiki, nde Wera aza na Wenge Musica Maison Mère oyo ezoberge babiso, ehéberge bamaître ninja, ehéberge bajunior katakata, badorta pichu musungu, babienveni tenta. Ndenge Arika Mboma aza na orchestre oyo babengi Munzanzama. Zompane. Deuxièmement, Arika Mboma, il est le président de tous les déclarants. Ya Kisasa aéroport ya Njili. C'est un patron. Comment bako comme ça Arika Mboma le roi pauvre mo boy? Et puis soit disant que yo aleka Arika Mboma, c'est que au moins que au sali réputation ya famille na bino. Yo kanisa bongo bosala buzz mo boy bo bo diminuer Wera. Nzoka yo nde oteki famille. Arika Mboma kozanga jamais kisi. D'abord na ba déclarant, zana no tango ba déclarant. Oyebi oyo babengaka patron de patron, babengaka John Mabaya, bampere JP Lumbala, bantoine Masasu, yaya, toza mpe bato ti. D'abord mutualité badéclare kozanga d'abord kisi avant na Wera kointervenir. Et puis soki Wera aye osalela Rika Mboma, ifo ayoloba ngo na TV. Donc omoni moto wana asolaki bese na bango ebebi, balinga bacréer eloko moko boye, batiaka Wera na bisi formidable, toyambrie biso mpe tobima te, bokoambuyaka te. Wera aza kuna ta kalki na bino na vie te, bobeta misiki na bino. Donc yo sikoyo okanisaki nga kosali Wera, nzoka yo nde si certainement sike na oza mpe na famille Arika Mboma, yebake famille bayolia na vie. Mais na ndimi mpe tokoza ndeko Arika Mboma, po so ndeko Arika Mboma yo na poto olobaki Arika Mboma, scanner, scanner na Congo ekoma 250 $, ekomi même pas 500 $. Yo na poto ozangi 250 $ otindela ya na yo, soki olingaka ya na yo, soki ya na yo ozanga kisi ata ya 10 $, yo na poto osali nini? Onga te, oza motema mabe, oza tente mondial, oza liboma mondial, oza mutu mo mutu ebeba. Donc ozaka mutu mo ozobaluka baluka, olingi osala buzz moko boye. Batika biloko wana, Wera so aza na ta na bango te. Mais biso olandaki confrère na ngai Keli Katendo, aza na poto na Paris, ye mutu mpe asalaki nini, azoloba. Sikoyo moi bato mosusu nayebi te beti ye Keli Katenda wana alebi ye mo azotubela ngai, bayebisa ye te: yo oza journaliste, avant oloba likambo il faut avoir des précisions. Beti ta émission osalaka d'abord esa bato, oza moto ya mayele. Beti ozalaka so likambo oyoki, fo luka Papi le Prince, loba nayoki boyeboye. Ntango oyo kolukanga ya tosola, yo oyoki te, omoni mpe te, après bayebisi yo. Oh, bongo yo tanga classe ke yo donc mokolo lokwa yo bautilize yo na likambo boye. Et puis oh, après babi père de la famille, oza na mwasi na bana, oza simple utilisateur. So obanda opesa bato explication papa quoi. Ok, ntango babengi journaliste, journaliste omoni presse eza 4 pouvoir to oyo ke oloba likambo, il faut avoir, oza na baargument, oza na bapreuve tangible. Onga ba il faut apprécier l'homme en mpo kalinga tine condamnable, mais quand nous allons combattre par des preuves tangibles, ça va saigner. Nde tobimaka. Toi, toi tu n'as pas de preuves tangibles. Ok, makala mokomiso okeka na loyenge o papa moko boye, otiki bana no likolo, oza na preuve tangible te, bilobaloba na vie. Faut pas être bilobaloba. Voilà, donc avant loba il faut en ba preuve, hein, ba preuve tangible oyo ezolakisa que ya solo oza na raison. C'est bien répondu. Mais Papi le Prince, est-ce que projet oyo Werrason aza nango ya 2020, kobeta stade de Martyr, ebele bazoloba stade de Martyr oyo Wera beta oyo mpenza ebuka mpenza oyo, donc esukisa ba stade de Martyr, basérie ba JDT bazalaka, baFerre Gola, bahéritier Watanabe, bababi Ndombe, basele scram osentir, mais lelo mpenza bango nyonso baza te. Avant bayeba bango, bayeba bango epa Wera to baya na bandako na bango na baorchestre bauta baquartier, boyeba bango. Oyo moto abimisa bapo babeta stade, ntango bazala na baorchestre baquartier, est ce que ete bamusicien mosusu bayei na orchestre baquartier, baprésident na bango bakoma oteka lelo balotoko, mais bango babima na Maison Mère, oyo moto abetisa bango. Donc c'est à dire nde abimisaka bango, nde mpe akobimisa baoyo. Projet na biso excellent, joli, gentil. Yo moni tobi intercommunal, tokoti sikoyo tous les communes. Le roi d'avoir pesa message, tokende. Moto abetisa bato boloba wana bazalaka. Ti sikoyo bozwika place ya korépéter fixe eza te, ndenge ezalaki na la samba? Non, tosisa intercommunal te, topesa bino place ndeni. Faut tosisa na 24 commune, tokominga na 8e commune bo nde kolela. Et puis 24 commune yango échange koma 26 po ete nakosi, président de dave, nakosi, ekoma 26. Non, tosilisi te, bazela tosilisa, tobeta ndule. Omoni mutu oyo abetisa bato oyo bozoyo baotanga yo JDT, otanga o Ferre, otanga o Bill, otanga o Seleo, otanga o Babi, moto yango nde moto azobetisa bato oyo mosusu. Oyo ye azwi eza te musicien moko wana oyo babetisa nde moto azwi ya kobetisa, eza kolo orchestre wana nde moto azongisa bango na stade. Merci beaucoup. Pour finir, un dernier message, Papi le Prince. Bafano balingaka yo, peme na Werrason, oyebisi bango nini, quelques salutations et puis un numéro de contact pour na ba soutien quand ndenge ezalaka. Te, baconsommer toujours formidable. Yango to wana na bafeti, y a pas de commentaire à faire parce que yango nde eza g oyo to alinganga na site. Ozokota déjà 2020, yango toza. Nzambe apermettre biso tokuta lelo, nayebi ka apermettre nga no tomona mpena le 1er janvier. Donc ya jour ya bonne année. Donc boyebi kaka nde tosalaka, tosalelaka bino bien, tobwakaka bino, totielaka bino bapublicité, bino mpe retour mpe fo eza ezala retour. Yango toosisa année 2019 oyo nyonso to ayebi ke Papi le Prince basololaka na ye na 2019, asali eloko te, abosana numero na nga. Bato mpo boyike na bwaka bino te, bolingaka Papi le Prince, numero na opesa yango, code na biso 2020 plus 243 ezalaka koma mwana nga Willi Musheni. Donc ya Willi Musheni, 97 067 16 44, soit plus ya Willi Musheni, 89 99 55 194. Moi numéro napesi mpo na bato ya sika, bokanisa Papi yaka fier, Papi asola na bato te. Nga mpe naka na besoin bwanga, napesi bino numéro. Mais oyo oyebaki Papi ya mutu na nga ka continue obwanga na 2020, bosana vi na nga soki osololi te na 2019, parce que nga mpe na bana na mwasi, tosalaka échange. Nga na obwaka oyo opesa, donc nakoza fanatique no te, nabwaka yo, otinda code te. Donc soki ka Noël eleki avant toma décembre, code na yo namoni te, longola no numéro nanga, mpo nga na koya osote te, nakóma nafuta billet, nakóma mamu na poto, parce que eza te longa na lenge lemba nakeki ngasani yo mpo olonga kuna te, mpo ya kolanda nga, mpo tokoyaka te, tokutana. Napesi bambote d'abord, na félicité d'abord grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo babi, opération zéro fainéant, tout le monde doit aller au travail. Et puis bana, faut totinda bango na classe. Yango nde oyo esengi tosala initiative ya chef de l'État ye moko, papa Félix Chilombo alobi 2020 makambo eza ya sika, biso te fo makambo ebanda. Yango zéro fainéant esali likambo. Et puis emonani papa Félix babi 2020 tobetisi te ndenge archevêque abetisi te. Ngai napesi bambote na vie na ngai ya Wili Pensieme, ya Wili Pensieme, merci, parce que yo si osala des code na vieux Gare Kumbe, esi nazwi code lelo, nalingi ku te yo longwa na longwa na histoire oyo. Titi Kayemba, faire des millions, oyebi ka nde nalobi. Honorable Lutumba, yo oyebi ye moko, président Golf Kizola, président Don na Lille, hein? Président Ben Mukasha, yo oyebi ye moko. Oyo sikoyo nabengaka wana sikoyo babasi na nga, Alain Mwela, Paris 16e, Shiki Tobango na mopanzi ba bavanda boye, Guy Malela le contournable, Guy Malela nakobosana te. Donc napesi yo bambote ebele. Donc awa na Kisasa napesi vie nanga mpera JP Lumbala, masa nanga MDD Business, fiso ituku, représentant vala bapanneau solaire na Congo, quand fois pop honorable Timothée Chimanga, bana nga Fatou Prince Ley Ben Musheni, napesi ye bambote makasi. Donc et puis bavie na biso bari Lik Makanaki, bambote makasi esika bozali na mosika, napesi bino bambote. Voilà, en tout cas, Papi le Prince, alobi makambo eza très important, feedback faut ezalaka. Hein, donc na bwaki yo na salelo musala depuis na 2019, to sisi année. Code mpe ye te. Donc wana fo kuna kata yo kaka mpo 2020 bato ya sika baya, mpo Betty Masengu ntango akendaka car, fo ezala na carburant. Car soki ezwi panne, faut kobongisa. Tout ça, ça demande de l'argent. Il faut mettre de crédit mpona kobengaka bainvité de méga. En tout cas, tout ça, en tout cas, il faut esenga soutien, hein. Donc ndenge la joie Mado Pichuna ye mpenza, yo fo Nzambe apambolo kaka, owumela, ozala mpo tookota no 2020 na ngolu ya Nzambe, hein. Donc John Lubila l'exceptionnel na États-Unis, Serge Lu Mindele na Suisse, hein, bouger osala bien, hein, osoutenir mosala Betty Masengu, Fondation Betty Masengu, kaka ndenge ezalaka. Champion Kayembe na Kenya, nokwa bana, hein, de gros bisous à vous. Ben Dicap, papa na Fatia, Justin Bomboko, tobengaka Tatou. Et de gros bisous aussi à Blaise Kava Igwe. Hein, donc, balobi, il faut soutenir mosala oyo Betty Masengu. Ça, les mosala mo vraiment makasi. Na longa non lunette, hein. Permettre nga bo permettre nga nanu Adidas oyo ekita na boye po tomonana bien bien. Les jeunes Daf Mubama, merci beaucoup pour les images, en tout cas pour vos mariages, collations, conférences, deuil, en tout cas cérémonie nyonso. Betty Masengu Service eza wana, BM Service eza wana mpona bino. Obengi numéro nango eza affiché, tokosolola. En tout cas tokoya tokosalela mosala moko professionnel, okozala jamais déçu. Merci beaucoup déjà à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, que Dieu vous donne une bonne santé, une longue vie, que Dieu vous bénisse abondamment. Et de gros bisous à tous mes fans. Je vous aime beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà à la prochaine pour un prochain numéro de cette émission. Abonnez-vous massivement sur Libanga TV et Canal Futur One. Merci beaucoup. Portez-vous bien et prenez bien soin de vous. À plus. Zala te mpe ekomi babi mopepa sika nini kaka mopepa sika. Betty Masengu, monde entier tolanda nini? Mama kitoko nde eza wana, masolo ya mboka eza wana. Oyo eza vie nzora te. Misike ya Kongo, so olingi oyeba yango wapi? Betty Masengu, lilala orange. Bosabone ebele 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 ebele, vraiment bozwaka mpena batélé réalité ya bavie ya baartiste congolais. Nayebi te vraiment. Betty Masengu, wumela. Betty Masengu, mwasi kitoko, Canal Futur One.